Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Eliane tu. Na pesi bino mbote mingi baye bangai. Bino baye bolinga kanga. Bino baye bosepelaka na émission na bino ya préparons-nous pour le mariage. Na pesi bino mbote abarzenu ebwe mavimpi. Muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Boko melanga ba commentaire ndenge to mesana ponga na bino to kuta na kaka na clavier. Nzamba pambola bino bino baye nyonso bo disposateur na bino pona kotala nga to pe pona koyoka nga soki na biki allo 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 bonjour bana bobenga ba mama bobenga ba papa émission na bino yango bandi papa nous pour le mariage ensemble suivant maman Eliane Nenitu na pesi nzambe merci pour la journée ya lelo toza le 28 février 2021 le 28 février 2021 sans ya février esuki lelo to pesi nzambe merci pona mawa ndenge aza kobatela biso to pesi nzambe merci pona mpema ya bomoi po mingi batiki biso basali masumu te baza mabe te koleka biso me nzambe asali biso kaka ngolu po nzambe ntango akelaki biso ye moko ayebi mutu na ari na esika nini esika ya kokita. Alors lelo ndenge toza le 28 février 2021 eza pe date moko eza ya esengo mpona baoyo babotami lelo ngai wa bino nazokende koyembela ma très cher yaya Jeanne Esther Mulowa yaya moko gentil yaya moko bien marraine ya Gina na ngai lelo anniversaire ya Jeanne monela si prendre yo joyeux anniversaire happy birthday to you mbota mama lamu ya Jeanne Esther Mulowa ya Jeanne monela si prendre yo joyeux anniversaire mbota mama lamu nzamba batela yo nzamba pambola yo ya Jeanne Esther Mulowa joyeux anniversaire na débouché champagne ya Jeanne Esther Mulowa yaya nzamba bateli pokoma na mbulu ezalaka mawa ya nzambe ezalaki likolo na yo yaya ya baleki ebele ya Jeanne Esther Mulowa yaya moko bien yaya moko gentil koko ya bakoko na ye mama batu ya la cadette ah la maman bato adora adora noir mais belle qui m'a na mobondeni ya jam je te souhaite que du bonheur boule jiba bwimpe ya wani mukalenga kuta mpanda mukalenga kulama nzambo izalila ikala neba ya Jeanne Esther Mulowa je t'aime kama taba bisous wana ezalaki joyeux anniversaire ya Jeanne Esther Mulowa. Alors tokende na kati ya masolo na biso tosolola ndenge ngai na bino tomesana kosolola awa tosololaka makambo oyo etali famille. Quand nous parlons du mariage nous parlons de la famille parce que avant tokoma famille ebandaka nini ebandaka na libala mais lelo tokosolola makambo oyo etali célibat yango nde tokosolola lelo makambo etali célibat yango tokosola to mpe makambo etali divorce baséparation na bacouple badivorce eza kosalama célibat eza kowumela mingi tolobaka makambo mabala mais lelo mpenza tozokende nango na ndenge na makambo ya bacélibataire tokende nango na ndenge ya badivorce bato mingi ntango tokola biso nyonso rêve ya mwana mwasi nyonso ezalaka nini ezalaka libala moto akosa bino te mutu moko akosa te ke non yabe ya Zakari Tulomba abandaka na papa Zakari na école na classe yabe ya po bandaki yango mwa avant yabe bandaki na âge nini wana yabe ya bandi yango na papa Zakari ti lelo 40 ans baza nani baza kaka ensemble. La mamie la plus stylée ya be ya Zakari ti lelo bazaka ensemble na papa Zakari la nangaki nalobaki mwana mwasi nyonso ntango akolaka rêve na ezalaka nini libala nazobeta liso na bango baza kaka soki papa Zakari abimi classe aye kotema ndini ya bayabe aye kotema na pembeni ya ekole ya bayabe ya pembeni ya classe wana papa Zakari akomi kobeta sifflet mpo yabe acomprendre ke papa Zakari akomi wana yabe ape aboyaki te yabe ape ye wana nsima na papa Zakari parla nangi koloba nini nangi kolobaki ntango toza kosangaje mpona kobalana totalaka bizaleli yango nde bizaleli oyo ezali base ya libala ya relation ya bato mibale ezalaka nde comportement lelo naomelela yango je lelo naomelela yango je
moi ebandi moi lelo ya kitoko makasi nzambe abolingo vraiment apesi biso lelo moi ntango toza kokola ntango toza kolingana tozotala bizaleli mobali alingaka mwasi par rapport à comportement mwasi alingaka mobali par rapport mpe ya comportement mais ntango tozalaka nanu na babolingo wana bomwana wana toyebaka mpenza teke moto aza ndenge nini parce que au fur et à mesure moto akolaka moto asanga nini moto achangeaka au fur et à mesure moto azokola moto aza kochange bacomportement na ye makambo na ye eza kochange yango wana mingimingi tozalaka mpo tovanda l'homme parfait n'existe pas la femme parfaite non plus n'existe pas sur cette terre azati mais on se supporte to se supportaka mais na ko se supporter wana moi je sais que c'est les femmes qui supportent plus que les hommes basi basupportaka mingi mwasi azotalaka ke nasi na bali déjà soki na divorcé bato bakoloba nini soki na divorcé bato bakosekanga soki na divorcé mais les hommes s'en foutent mingi mibali basanfutaka na bango na badivorce mibali omona aza na ye kuna te azosanfute na ye soki adivorce parce que abiki aza mobali konuna ya mobali eyaka malembe konuna ya mwasi eyaka noki konuna ya mwasi eyaka noki ndenge nini konuna ya mwasi eyaka ke konuna ya mwasi eyaka noki mpona nini eyaka ke basi ntango oza kokola oza kodevelope na nzoto na yo oza kodevelope ntango mosu okoti na ndako ya libala obotika mwana moko to bana mibale nzoto ebandi kochange mais mobali botalanga na mfumukanda toza na différence ya 10 ans mais soki otie biso mibale boye tokomi lokola tokomi baninga mpo na ninga deja na masi na deja na nzoto ya bato ya minene epui ntango nakangi so liputa natie mosu na motu lokola mama sese bien que na vivant époque ya mama sese te mama sese ntango akufaki moi j'avais que 6 ans mama sese akufa na 1977 nazali kaka na 6 ans donc namona mama sese na basouvenir na ye na bafilme na ye komonaki mama sese mpe nalingi ye malgré nakoli na ye te nayebi mpenza epoponga nakoli na epoke ya mama Bobila Dawa mais koyoka histoire ya mama sese wana eza mo entre parenthèse koyoka histoire ya mama sese mama leki na nga mwana ntuka bamama atanga na ekole ya mama Mobutu yango nalinga ye mingi yango so naokanga kaka kitambala na motu naokanisa kaka mama sese mpo mama Bobila Dawa toyebi ye na basuki ya makimaki name ya naa mwa moke bolandanga bien na kati ya libala basi basupportaka makambo ebele mibali basanfutaka na makambo ebele soki mwasi aza na bizaleli ya mabe mobali aboyaka ye noki mobali aboyi mwasi oyo aza bizaleli mabe mwasi oyo aza boye mwasi oyo aza boye mais mwasi so mobali aza na bizaleli mabe omona mwasi aza kobomba mwasi azobomba mobali na ye azobomba mobali azobomba aza kobomba likoloba te ke mobali na nga aza boye pour que bato ya libanda bayeba te bizaleli ya mobali na ye mais les hommes ce n'est pas ça mobali baza ndenge wana te lelo naye koswana bino lisolo ya ndeko moko ya mwasi ye avandi na Londres ye moto apesi nga histoire na ye abi mama elia nitu mobali na nga tolingana balingana bomwana mobali na ye balingana baza bana mike ndeko wana mwasi lelo aza na age ayebisaki nga akomi na ana 45 ans aza na 45 ans avec 5 enfants aboti na mobali ne wana bana 5 nde aboti na mobali tala libala oyo euti na bomwana bana 5 me mobali aza konyokola mwasi na ndenge moko ya kosakana te aza konyokola mutu nyonso azalaka soki abali basetandaka na nini babimisa fruit d'amour oyo tobengi bana me mwasi aboteli yo bana 5 ye mosala kaka konyokola mwasi ayaki poto wi akomi poto abengisi mpe mwasi na poto wi mwasi aye mpe poto me eloko babengiki ezala na mwasi na ngo na kati ya ndako bovivre malamu na kati ya na mwasi na kati ya ndako non mobali azovivre bongo na mwasi na kati ya ndako te ayebisi nga mama mobali na nga soki aza kosala na ngai akende na nga na kati ya makembese aza kozwa ngai na makembese comme ça aza kozwa mwasi moko bolimbisa nga mwasi moko ya ndumba kindumba pe eza na lingala bangala nde balobaka mwasi akomi elenge ndumba elakisi te ke soki oza ndumba que tu fais la riz non être ndumba eza na lingala bondumba ezali faire la riz donc c'est différent ou bien bulawa yo wana ekomi nde moto asaki ndumba abi mama
mobali na ngai tolingani na ye bomwana mais ondima te ke mobali oyo tolingani na ye bomwana mpo na makambo aza kosala nga naboteli ye bana 5 mobali ali komona mwasi azala na mwa mbongo te mwasi akende mosala lokola ye moto ayaki liboso poto ye moto abengisi mwasi na poto mbongo nyonso tu ya mwasi ifo arécupéraka yango naza na bavoice ebele mais nani kotiela bino bavoice wana te pourquoi parce que mingi ndeko mwasi na bavoice autilisaki bagros mot alors biso awa toutilisaka bagros mot te ekomi nango ya moke mais vraiment ezali toba awa totalaka na bana totalaka na babokilo so nasali émission ya bokilo ya kotala yo ozwi mpenza otiela na télévision ozwi télécommande obombi na yo otiki ayokaka so asepe te asimi nzela abimi asali nini akei naza na bavoice mingi me nakotiela bino te mpo ekoma soki ozobeta lisolo tia yango na voice otie na voice nayoki yango bien na comprendre mpo téléphone esonaka tout le temps yango nakoma kosenga basolo na voice otie lisolo na voice nakoyoka yango na solo lino nsima na répété makambo oyo olobi nakende kaka na mwa place ya moke oyo akomaki ya kokoma mama bafutaka ye kasi alingaka kofuta ndako te alingaka kosomba eloko moko na ndako te kaka kosalela mbongo na ngai bacalcule kaka oka otinda $300 na Kinshasa nasomba courant bango na Londres basombaka courant basombaka gaz akomi boye mama nafuta courant nafuta gaz nasomba courant nafuta assurance vie nafuta telefone na nga pe nafuta telefone na ye biso basi biso pasi pe naza mutu nakoki kosomba ata eloko moko te nakomi lokola esclave abi akoki kosomba eloko te ndeko mwasi oyo akomi lokola esclave pourquoi parce que mbongo na ye nyonso mobali aza kozwa mpona lokola abengisaki na poto akomi poto lokola mobali ayebi poto koleka mwasi akomi kosala mwasi makambo me mama na bana na yo boboti na ye bana 5 mpona nini kosala ye mabala eza mosusu bati baboti te me baza kolengela bango mobali akolengela mwasi na ye mwasi akolengela mobali me bino oyo bobimisi bafruit d'amour eza wana bana 5 oyo mwasi aboteli yo moza komona mwasi na yo kaka eloko pamba mbongo ya mwasi elenge pa ya mobali oyo Olivier Esele mama akomi na jus mbongo ya mwasi elengi mbongo nyonso bakofuta mwasi mobali fa récupérer futa oyo me oyo aye mosala nango kokesa nango biyenga mosala nango kokende kopesa nango babula wayo mosala na ye kokende kosakana nango libanda alingi komona mwasi aza na infronté boyebi deja mwasi na bana 5 bafutaki mbongo malamu bato boza na bana boyebi mwasi na bana 5 bakofute bien apa kofuta ye mwasi mpe azokende mosala mais nyonso mobali aza korécupérer mbongo nyonso ekeka na faveur kaka ya mobali voilà ntina nalobi ke kiseliba mingi ezozala badivorce mingi ezozala cause epai ya mibali mwasi oyo soki avandi boye mwasi oyo soki avandi na mobali akangi motema alembi suka nango akosala nini akobenga na mobali suka nango akosala nini akosenga divorce mpo nzambe asali tuta na banere ndenge moko te eya na bato bana banere solide eya na bato baza faible d'esprit mutu mosusu motema na esupporta makambo mosusu mpe okosupporte motema mpe elembaka osupporte mpe olembi motema mpe elembi voilà pourquoi badivorce ezozala ebele ke basi ya poto badivorcaka kaka basi ya poto balingi divorce non mutu moko te abalaka mpo adivorce po soki mutu asengage déjà na mariage soki aza na besoin ya libala mutu abalaka mpo adivorce azalaka te divorce ekomaka par rapport ya comportement oyo mutu akuti nango na kati ya ndako yango nde eloko oyo ebendaka divorce soki bato mibale bacompatible te suka nango basaka nini badivorcaka basi mingi batikali lelo bango moko eza cause ya mibali basi mingi batikala cause ya mibali nde ezosala basi mingi batikala bango moko mibali ebele balingi kozwa baresponsabilité na bango te mibali mingi balingi kozwa baresponsabilité na bango te mwasi kovanda alembi wana bisa mobali bima na osala nini kende boyebi mpe poto ezali mboka ya basi na bana
bakobisa yo bima na okende na yo ta bakobisa mpe kende epai yango bandeye kokende komeli yo mpe ngai olingi kokende te. Mama oyo aza ye moko te. Mama mosusu mpe apesi nga rapport na ye ayebisi nga alobi mama Nitu ndako tofutaka 700 euros. Mobile nanga bimisaka 200, nga bimisaka 500. Nyonso wana pourquoi? Parce que abengisa nga na poto. Mbongo oyo nyonso nga na salaka, il faut kaka esila po motema na ye ekita. Mbongo na nga il faut esila po motema na mobile ekita. Okomona penza na fin du mois mobile apesa 200 euros. Ndako tofutaka 700 euros, mobile apesa nga kaka 200. Nga pena otaya na sa ndenge. Soki natali bana na kolinga bana balala libanda te. Naza na choix te. Il faut kana bakisa 500 ya likolo po tofuta nini ndako. Mais soki muto aye na kati ya ndako yebe muto liboso oh opesa mo bilo olia te surtout soka moni bandeko na ye mama langa opesa mo bilo olia te opesa mo bilo olia te na uti na kofuta ndako 500 epesa nga motema pasi na futa kantine bana na sala boye mobali ali ko bimisa mbongo te. Mobali mbongo na ye nga ko bima te. Mbongo na ye eza pona bandeko na ye il faut salisa famille na ye po batu mosusu bazali oh babinga so bali konzi ya famille eza mabe bible biko tela moto ya mokili te talela nzambe alola vous charge mo pesi na moto moko olia kipe bana na mosi na kati ya ndako azo kipe bango te kaka mbongo mwasi azo sala ya ule osala na kati ya ndako oya ye mbongo chaque jour kenda Congo chaque jour kenda Congo non bato bokoki ko vivre boye te yo bozomo ki ba divorce eza ebele ba divorce eza ebele mingi eza pona mibali po basi bazaka mitema munene bakubanda ko sipoto ti wapi ba rapport wana ba rapport eza ebele ya basi o balinga ba mibale balinga ko assumer responsabilité na bango te. Oli ko assumer responsabilité te. Mobali aza ko kima responsabilité na ye oko divorcer na mwasi otiki mwasi na bana 5. O divorcer na mwasi otiki bana mibale. Otiki mwasi na bana misato. Olingi mutu oyo amonaki abote ki bana wana te. Aya kozwa relève abokolela yo bana. Bana wana tango bakokola, bakomi batu bakomi mikolo, tango bakokoma ke bakoko bala bango, ou bien mwana mwa abimi joueur, ou bien mwana mwa komi na musala ya bien, yo wana blandi ko bima. Che, lufuila lokola débat ba questionnement me repose un peu parce que débat bazana no fouila ko sangana te soka beti le fouila telemi bi voilà mbinga mobile azar o tu le fouila loko pauvre débat ba o comme je suis son père je suis son mais tu es son père qu'est-ce que tu as fait dans la vie de cet enfant les lozo beta tolo que je suis son père o sala nini o tiki batu mosusu ba bokolela yo bana moi c'est soko atikali célibataire mobile soko akena simana ozata mibali misato soka vani na o esimbi te kende vu que mobali wa balaki déjà bakabwanaki akomi na facilité ya kobengana mpe baoyo bazoya na nsima nani aza korendre mauvais service ezali mibali mingi baza korendre basi mauvais service mibali mingi nde baza kokomisa basi motema mabe mibali mingi nde baza kokomisa basi bakoma mobulu après le mariage après le divorce les femmes deviennent après le mariage après le divorce, les femmes deviennent des mouboulous, ils commencent à aimer de gauche à droite parce que son mari l'a quitté, son mari est parti, la femme est restée avec les enfants. C'est pour ça que le divorce n'est pas bien. Le divorce n'est pas bien. L'homme doit assumer. L'homme doit assumer ses responsabilités. L'homme doit prendre les responsabilités de la maison. L'homme doit payer les loyers. L'homme doit payer l'électricité, ainsi de suite. L'homme doit s'occuper de sa femme. L'homme doit nourrir la maison, s'occuper de ses enfants. C'est très important. C'est ce qu'on appelle le mariage. Le mariage, ce n'est pas rejeter la responsabilité à la femme. Non. L'homme est le responsable, le numéro 1 de la maison. La femme, elle vient en deuxième position. Le chef de la maison, c'est l'homme. Être chef, ce n'est pas seulement porter un pantalon avec un costume, bien cravate. Non, ce n'est pas être mokonzi andako. Non, être mokonzi andako, on doit voir ça par les actes. Tu dois avoir la responsabilité de payer ton loyer. Tu dois avoir la responsabilité d'aller déposer tes enfants à l'école et les récupérer. Tu dois t'occuper de ta maison de A à Z. Tu dois acheter la nourriture pour nourrir ta femme et tes enfants. Avant de t'occuper d'autres personnes, avant de t'occuper de la famille que tu as laissée en Afrique, occupe-toi d'abord de ton foyer. Prends soin de tes enfants, prends soin de ta femme. Mettez-les en première position dans ta vie. C'est là où le mariage reste solide. Quand la femme va vraiment, que mon mari, il est là. Il y a des femmes qui ont des hommes à la maison. Ils vivent comme s'ils étaient des célibataires. Ils vivent comme si elles étaient des veuves. Pourquoi? Parce que l'absence d'un mari.
Le mari, il est tout le temps absent. Le mari ne s'occupe de rien. Le mari ne sait même pas acheter les yaourts pour les enfants. Azawanaka sapé comme jamais, sortir, aller discuter. Il y a des hommes qui restent devant les ordi pendant 4 heures, 5 heures du temps. Caca politique, politique, politique. Critiquer les politiciens du matin au soir. Non. Vous êtes des irresponsables, les hommes congolais. Excusez-moi, prenez-le comme vous voulez, je m'en fous. Vous êtes irresponsables, les congolais. Oh, toza na poto okuti mboka babi na mokolo moko pe landa. Mais mibali ya mindele bayebi komema mwasi na vacances. Mobali ya mondele aza mbongo moki aza smicard, mayebi ko préparer au moins pendant 3 ans pour amener ma famille na vacances. Mais awa tu vas voir couple moko esali 20 ans. Bayebi vacances te. Les enfants ne connaissent pas les vacances avec les parents. Tu vas aller chez Tantine Jackie. Demain, tu vas aller chez Tantine Colette. Le bikuna, tu iras chez Tantine Eugénie. Le bikuna, atterrissage chez maman Eliane. Mais non, ça, ce ne sont pas les vacances. Organisez-vous. Ça là 2 ans, moko boya musala. 3 ans, moko bozo bomba de côté pour faire plaisir à ta femme. Vous pouvez aussi laisser les enfants. La famille, tu prends ta femme. Aujourd'hui, sinon, vous allez aux États-Unis. L'amour à l'extérieur, c'est encore mieux qu'à la maison. Oh, c'est Pélissa, moi, Sinayo. Moi, c'est pas mon que oui. C'est pour ça, il y a une femme qui m'avait dit, moi, après la mort de mon mari, c'est comme si je restais la délivrance. Je suis délivré. J'étais fatigué de cet homme. Ceux qui, moi, ça comme Kolemba, yo, mi bali bakatra mi bolemba abasi. Ceux qui, moi, ça comme Kolemba, c'est dangereux. Ceux qui, moi, ça comme Lemba mobile, ils sont vraiment dangereux. Linga, moi, ça, c'est la fanatique, na yo. Comme les premiers jours, en bolinga naka. Ozate monte me komi kobeta. Netinga bo e fumukanda. Caviar nanga yo. Aki apyo. Pona moni voiture ezate. Na monka bima lembe. Asengaka. Wana caviar, à ne pas négliger. Lui c'est un homme. Mais mibali quoi papa Eugénie mongai. Wana ne mibali ba caviar. Wana caviar à maman. Quand on dit caviar, caviar il y a maman Eugénie mongai. Caviar c'est son mari. Je sais de quoi je parle. Moi, c'est bien tu sens que moi, c'est une femme mariée. Cette femme a un homme à la maison. Irresponsable. Divorce, c'est bien à cause de mibali. Les femmes sont fatiguées. Ozawana, tu ne fais rien. Tu sais que rester devant la télé pour la ligne politique. Et puis, bien, tu as une émission politique. Comment est-ce que vous avez une émission à 23 h? Pour ceux qui sont à 3 h du matin. Vous ne pensez même pas que les gens qui regardent vos émissions, ce sont des hommes mariés. Moi, ça continue à m'embêter. Moi, ça continue à m'embêter à 23 h. Vous avez une émission politique à 1 h du matin. Mon bal est à 3 h du matin à m'embêter. Moi, ça a ronflé. Moi, ça a que les gens ont posé à mon bal. Mais mon bal est à Zanini. Agro na ba émission politique. Le quoi vous savez émission politique? Vous qui connaissez tout, vous savez émission politique. Mais vous savez la de bonheur pour que moi sina mobali pe bazwa temps ya ko sangana. Bazwa temps ya ko zala bien. Non seulement ta mobali ko na 3 h du matin pour chercher le sommeil à ça qui na mbang toi. Après non. Pourquoi? Parce que bino ba émission politique au sokangi mobile wana devant ordinateur pendant 3 h du temps. Mobile wana bosan ki aza marié. Na kozonga la émission oya bato basalaka politique, bo exagéraka. Bako sona bingi oza pe na kati ya bakati ya ndako pona bino mwasi na mobile ba sona pona politique. Pourquoi? Parce que mobile azo sa 4 h du temps. Allons la émission oyo akena oyo. Allons na oyo akena oyo. Finalement quand on a chambre à 4 h du matin. Mazeka na kati ya ndako na ye. Aza na tenter ya ko s'occuper. Moi c'est ngaka ba chouchouter. Moi c'est lingaka ba lever. Biso ba sito linga mobile c'est que je t'aime na linga kayo. Biso basi to lingaka ndenge wana. Mobala susuki mobala la suka lingaka yo. Ndezo tinda ope lisusu mwana peza Mobali ceux qui a pas bolingo banda toujours na mobali c'est les hommes qui font le premier pas toujours. Mais bande basaka premier pas. So c'est le premier pas moto alingi yo tongo ko linga ye
oyo kopesa les meilleurs de toi. Mais lelo oyo mabala mingi ba divorce ebele likolo ya mibali. Basi baza ko se retrouver lisusu te. Basi mingi baza ko se retrouver te na ndako ya mabala. Voilà pourquoi ba divorce ezozala ebele. Mobali akotika mwasi, tango atiki mwasi, abosani ki atiki ka mwasi te, atiki na bana. Lobi tonton oyaye akei. Lobi oyaye pour mwasi akomaka agressive. Après le mariage, basi nye surtout basi bazongaka facilement te. Après le divorce, pardon. Moi ça komi agressif koleka. Azomona ki okutu na vanda kine 20 ans toka bone boyo comme to ça na 3 mois po toka bone ça ngani ale full camp. Bomoni? Pona nini motema wana mwasi supportaka yo mobali ko supporter ngo te. Otiki mwasi ka to otiki na bana bato musuba ya kobokolela yo ba musala oyo koki ko achever te. Otiki famille na yo inachevé, olingi mutu mususu aya ko achever, mais non. Non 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 non. Mwana bana balika chaleur ya papa ya maman, surtout ceux qui baza mikie. Na sali au moins 3 jours na on tourner te. Pourquoi? Pour nazeki na bakoko. Yo na bande ko tourner te. Mais bakoko wana, oye musoza na 7 ans, o musoza na 4 ans. Ata na tia bango na chambre na bango balali. Na lali na bango comme quoi que to lali pongi, to lali pe. Tango na yo kota na chambre na lali 30 minutes eze belé. Au moins pas porte fongo ba yoko. Mami, mais pourquoi tu nous as laissé? Et puis ceux qui baye na chambre, bazo kota na katikati ya ngai na fumukanda. Banoyo, bakoti na katikati. Fumukanda na gauche, nga na droite, bango na milieu. Na comprendre nga lobi ya eza chaleur ba parents na bango. Bazo luka chaleur à ba parents, yango bazo ya kolala na biso. Bana soki baza mike, ba papa, baza na posa papa zala, mama azala. Bébé oya bébé o bakoko ba wuta oya 1 année et demie oyo. Aolingi ngate, aolinga ka fumukanda. Pona ni azomona lokwa papa ni parce que babi azara na bolingo mingi pa ya papa, papa na lalisa ka na tolo. Lokwa papa na lalisa ka na tolo, ngai azolinga ngate aolingi mingi kaka papi. Olinga mami ya lingine ni papi po amwa lokola papa na ye. Mais siko bino mibali tango za kokende, oza kotika bana na yo. Ole bazwa chaleur no bakola nango, bakomo kola chaleur à tonton Bodo. Tango bakola na chaleur à tonton Bodo akolisi titi. Akomi pe mukolo abali. Tonton Bodo oli alata costume na ye azwa monga libale komi mwana na ngai. Mwana na nga. Mais tango azaki muke papa o abandonaki otikaki okendaki. Mwana komobeta mwa foot, mama komokangela o porte ko pousa na pena mama te. Bomoni basi ba mabe lelo mwana komobeta bale, akomoza monga komoleka na mama na famille ya mama. Mobosani ke mama bande ko tika na entraînement. Ozaki tout le temps absent. Ozala kate. Mama bande ko tika na entraînement. Voilà lelo mama komi ko jouir na mbongo ya mwana bakomi ko pesa ba miette. Ba papa bo changer. Ba divorce mingi za cause pona mibali. Tolobi te lokwa bate ya biso ki mwasi faza mutema munene, il faut kaka melaka nyonso, amela nyonso, oyele pipi ameli, oyele oya ameli, mais non. Ah mutu biso to abatu. Mutu azana motema libende, azate biso to motema ya mosuni. Biso nyonso mitema biso ya mosuni. Ndeko mo yewe biso kingabi, pourquoi na yo kaka ozoloba atanga lenga ba komsa tangaka. Oya mete na ngai bato papa Edo dia wakana na Toulouse. Oya mete achaka papa Edo soki na gauche soki na droite, mais parce que ça va couple vanda kapia. Aba couple balingana kamala ba vanda kapia. Yo boka na tanga kana bango na mibali na bango. Il y a discrimination te. Non. Tanto ba ya Marie-Paul Lumba bato ya papa Jacques Chipanzo parce que ça couple moi ça modèle. Yango na lobaka bongo. Na lobaka te pona na pesa to batuka yango na lobaka na neti ke pona pesa mutu kanda to na pesa mutu zuwa to na zoba ke Guylaine Musoba ya bato papa Devos Musoba po bavanda amala na lobaka te yango na lobaka toujours ke soko za mutakanda kotala ngate po ko sepela na ngate okolinga nga pete na ripsaka bino toujours soko mwe ko za mutakanda kotala ngate okosepela na ngate okolinga ngate omona ka suki monde suki ya naturel omona ka potali ka suki akanesi nango. Poye mutana mwa suki, obengi yango mwa suki mwa ke naza na libandi te. Suki na nga nyonso za na mutu. Moni ya suki. Omona ka ya kanesi net.
Pona moi suki wana non nakanisi eloko te yo nde okanisi na place nanga ntango nazoba ke Matiti l'angolaise la fille de ma mère Matiti l'angolaise mais elle est la fille de ma mère moi ça bata papa Kali mais faut mona ntango nakendaki na Toulouse ndenge papa Kali ayambaki nga ozomwa ke couple soki na ndako ya bato eyambeli kaka papa mafama ngai azwa kutu na manteau mais soko azozwa manteau ya motu mosusu combien de fois ya mwasi na ye kashka evandi wana omona mo azosokola na kati ya lopango pour faire plaisir à sa femme alingi te mwasi na ye akende nyokoma na kesokola voiture te un samedi papa mon frère azwi ti yo ye moko azosokola kashka ya mwasi na asukoli bapine apase na aspirateur ani te mwasi na akende konyokama po biso basi tozaka nga mpe naza so na kesokola voiture na comme s'il vous plaît monsieur est-ce que vous pouvez m'aider aide nga fungolanga kapo mais non nalinga kutu mamokeso asu voiture te nalinga yango te ezaka mpo nanga ezaka responsabilité ka ya mobali so toalisa mini boye chéri tobeta mwa tolio tokende wapi tokesukola voiture tokesukola voiture eza responsabilité ka ya mobali tokozongela lève na makambo ngai botala bien makambo oyo tokozonga ngo na lève tokosolola yango na lève banani babebisaka bolingo basi to mibali babizu na bino nyonso oyo bolinga mama Eliane Nitu oyo bosepelaka nanga bodisposa ata na bino mpona kotala to mpona koyoka nga na seli bino vraimen babizu ebele lelo toza dimanche le 28 février 2021 association famille du cœur napesi bino babizu na bino nyonso tu bon dimanche na bino nyonso tokutana na live tokodevelope ya molai bobosana pete baorphelin na ngai bana na nga bana na Congo soki na bi baorphelin mpo bocomprendre mpo so na bi bana naza deuxième mama ya bato ebele nalinga kobenga bango baorphelin te mpo naza deuxième mama na bango mais pour une bonne compréhension yango nalobaka mwa mike baorphelin mpo bocomprendre ke nazosenga mpo na bango nasengi na bino boede bosunga ngai mpo na bamatela nalakisaki bino baimage bana nde bazolala likolo ya mabaya boede ngai mwa quelque chose tosombela bana bamatela bazali bana na biso tosombela bango bamatela mpo bandolala bien mpo na lelo tosuki wana nde nalobaki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata nzamba kalo sakumuna. Nzamba nubeshine bana betu bons. Bye bye.